Mbote mingi bande konanga ba Congolais. Mbote mingi bande konanga ba Bena Congo. Eza babino ndeko Jules Kinsala. Na ye awa parce que l'actualité l'oblige. Pena ipsa kibino ke e komi mwana na mwana omizwa en charge. Chaque province bomizwa en charge et biso toza na logique wana po muta ko sunga biso azalité. Je rappelle les alliés bino ndeko Jules Kinsala, fils de Congo central. Optique yango wana. Bandeko nazongi parce que kalate na yaki na moi vidéo na salaki awa pona ko tia bandeko nanga ba Bena Congo en garde, batanga société congolaise bien pe ba comprendre place bazo ko occuper pe ba sosola. Na koza molaite na ye pona profiter na occasion moko pona pesa bino exemple tango ezana fresh. Na bisa bino bandeko nanga ba Bena Congo que partout bokendaka mangomba ya bato bosuka na bino mabe. Que tango mbuma etelaka babwakisaka bino. Kobanda indépendance kino lelo. Je continue à m'adresser à vous, les Bakongo. Je continue. Et nako continue toujours ko la musabino. Parce que ngongangwe koki ok, il faut vraiment bo la muka Bakongo. Ko banga terme tribaliste parce que ezali motambo monene pona bino. Faiblesse na bino eza ko banga mo wana tribaliste. Pendant que bango wana bazana kati na tribalisme. Ya unga Kinsala na zui optique ko la mosaka bino Bakongo. Peu importe les conséquences. Ba ami o bakolanda ngai balandi ngai. O bakolinga ngai te babengani. Bande kolanga na bino likambo moko na tisaki bakombo ya papa na biso diomi. Ba Daniel Safu, ba fils Mukoko, ba Mavungu, ndenge basuka ba Kutino, ndenge basuka ba mama na biso Justine Kasavubu et sikatu bakendaka ba bundila Congo. Ndenge ya bango esukaka, ba msusu bazwa, ya bango batikala na ba archive. C'est ça peut-être le karma du peuple Congo. Abundaka bien avec sagesse et méthode akoma kanasuka, mais na eba kabulaka gâteau. Ye babosa na kaye. Na ye kozo exemple moko tout récemment lelo yo pour un asalaki vidéo na ngai ça fait 2 jours na telemelaki ndeko na ngai Ipo Waiza frère na ngai ya région na telemelaki ndeko na ngai Zoro na telemelaki yepo ba conclusion na bango ezaki ko sepelisa ngai te mais lelo na landi Ipo Waiza. D'abord, na remercier na pesi mbote mingi frère nanga Ipo Waiza. Na landi yo prenza plus de 3 fois na vidéo na yo o lobby ya suka. Na landi yo plus de 3 fois Ipo Waiza. Eza ndeko na yo Jules Kinsala. Na sepeli. Na sepeli non seulement parce que au sein émission ya kitoko au telemili bangunya, mais na sepeli po prise de conscience na yo et servir ngana loba lisusu. Nekolanga Waiza na oloba repai na yo pe epai ba Bena Congo nyoso na kansi bilili o ekokomela yo. Courage d'abord, courage. Résistance c'est le bien ou bien. Mais tala ndenge zo continuer ndenge ko continuer zalaka kana elwana. Ya bien au lobby, ya mabe otiki. Ce qu'il faut que sunga région na yo koyoka sonité. Yango mona ko rejoindre yo na discours na yo pe na bakisa. Oza yo moko te. Toza sima na yo. Toza elongo. Personne n'a plus de droits que toi. Ndeko Waiza eza frère no Kinsala na olo bango pe bandeko ba Bena Congo ba landa ngai. Oye yeli yo na peuple mokonzi. Na kozonga sima na détail. E yela biso ba oyo na mangomba tutu kota na diaspora. Yango na yo na sujet na ngai ya lelo na émission o na kotia yango. Est-ce que trahison ya ba Congo na RDC ezaka ndenge moko pe na poto? Yango thème na zo tuna na émission o na osala disons pas émission, ya émission te. Na sala live privé. Mais na mituni. Trahison oyo ba Congo bazo connaître na RDC.
Mais pourquoi est-ce que se répéter même na diaspora? Injustice oyo ba Congo bazo connaître Angola, Brazzaville, Congo Kinshasa. Pratiquement yango bino ba Congo bazo connaître pe na diaspora. Mais botala na mangomba bokoti. Botala ba bitumba bobundi. Ba bilana yango. Zo mama na biso Justine Kasavubu abundi na IDPS. Abundi na soki Afdel. Abundi na résistance na biso. Aza wapi? Mais baninga na ye bazana IDPS bazui ba pouvoir na présidence. Baninga na ye ba mubenga batusu o basunga kiye. Bakei ya tika na passer bobo. Okay na bandeko bazana pareko kuna bananga na tika bango. Bamsu ba longwa badan ba longola bango ngwana te muta longola bango. Mama moko boy. Soit disant. Mais muta nomaka bango président ya pareko. Mais muta longola bango mungala moko boy muta longola bango. Bakongo wanatunga na yebi. Ngamona akakuna. Ok na IDPS, ba MLC partout. Na Congo lokola awa na poto. To yena ba mouvement de résistance. Yaso ndiko nanga ipo. Ozali parmi ba leader ya résistance. Pona lo baki ngona émission na ngai. Ke bino ba Congo, il faut bosala bilan. Ya parcours na bino. Banda indépendance ti lelo, pe bo sosola. Pour banda vrai combat. Olobi nyoso ndeko ipo na yoki. Ba yoki yo na l'année émission plus de 3 fois. Et ça linga na mai na miso. Mais na mituni pourquoi karma o bino bo Congo bozo futa boye. Partout même na ba combat diaspora ba Congo bozo en tête. Ndeko ipo. Même na diaspora na yoki kolela na yo. Mais na kanisi na buto loko réfléchir pe. Omituna pourquoi biso ba bena Congo na diaspora mbanda indépendance to sa batali boso. Metang bakabola ka gâteau babwa kisibino. Pourquoi? Carrément to malchance. To bozo banabino. Diaspora nyoso soki tozi banda apare kokunu kumna bam ndeko nanga mbala nkoni. Très fidèle hein. Banda pare ko salama yende azakuna bale zairwa mbemba bandiko nanga wana na tika ba mususu ba trahir bakima bango bazosunga pare ko tilelo ba musuku bakenda ba Congo wana bazawana bale zairwa mbemba bambala nkoni très fidèle pe basala ka musala ozake no moto tu ayebi yango ke ba via oyo bango ndi basimingwana bana ba Congo wana. Oye na IDPS to lo bakute na tanga ki ba mavungu ba Daniel Safu ba fils mukoko ozwi ba Diomi Ndongala donc ba tikala yolela ba msusu bazwa to ye na résistance obendenge moko yango nazo tuna bino bande ko nanga Congo central ce que ça carrément peut-être bokende ba sala no prière à délivrance vous avez malchanceur. Mais pourquoi partout vous êtes à la tête des associations, mais à la fin, vous êtes trahi? Bomituna. Quand on est trahi, qu'est-ce qu'on fait? Ndeko waiza, mutako ignorer combat na yo azate. Mutako ignorer combat ya Kimbangu na Londres azate. Mutako ignorer ba combat ba maître ba yina azate. Mutako ignorer combat ya ndeko na biso nani Zoro azate. Bosa ba tête ya résistance. Mais tant ozo beli la boye, mais moi ça m'instruit davantage. Pona yako répondre lisusu. O na lobaki et se confirmer lisusu. Pena c'est me servir na yo comme échantillon pour informer peuple Congo. O yazo ko lekisa ton na résistance. Oyo si wana ya kutobengi na Kikongo mbata mbuta. Kanye mabengi yango likofi. C'est tout simplement ça. Mbata mbuta kanye mabengi yango likofi. Sa de compte final ya Mokongo ezalaka wana patwa kendeki. Kolela lilate. Zande mayele sikoyo. Boza ande mayele. Parce que ozi problème na ceux qui groupe na bino wana babengi soki peuple mokonzi. Bofandi bien.
banda bo banda kolia mbongo ya mbemba ya bakatumbi kuna biso toyebaki te mais tosuflaka ke boliaka bambongo. Tala même na bakomba ya résistance groupe na bino wana ipo waiza groupe na bino eza kaka lekara odombo aza ngambo na ye babe ngambo na ye bandeko mosusu bangambo na bango apareko ngambo na bango même bamama mosusu oyo bauti koya sika na résistance bamama na biso oyo mama Mongala azalaki très actif akomi mosika leki na biso Maserati azakoloba bien petit mona na kasusu te petit wana bunga seno na zakoloba bien seno na koma timide mosika groupe na bino wana ya soki bobenga soki ni komezo ko échapper ezalaka yango mo kote nango na eso na bino wana oyo lelo bobebani. Merci parce que au confirmer biso ba vérité ozake eloba makanango mais bokola yoza mwana kati olobi yango muta ko wanga nango azate parce que ezalaka déjà toloba kango déjà que groupe na bino wana ya eso bokecho nde bosangana wana ça cache beaucoup de choses. Baninga ba mikanda ezobeba awa bamabale panzana awa bamususu banzele baleka bango na résistance awa batikala na soni pe yolela e bino boye na ba groupe na bino o boyebi ke en soi bozana ba lien na bapaya ya mboka ba ennemi ya mboka mais elobamaka déjà elobamaka nango donc ndeko ipo merci mingi po confirmer biso po elobamaka pe tokangaka bino te me boko yo moko lobi yango oza mwana ndaku merci mingi yango na kotonda yo pe donc merci mingi po ipo waisa merci ya mingi na émission sali po vérité et soulager et ça que soulager bato ebele po to soma hypocrisie moko na résistance que toza wana me mutama groupe na ye mama wandi wakuna na groupe na ye babe na groupe na ye odon groupe na ye ba journaliste na ambara ba ibite ba pesa micro et pas ya nani mais mama na ndoki peuple mokonzi mama na ndoki lelo yebani aka peuple mokonzi po eyokanaka mais lelo bino bolobi yango que peuple mokonzi de mama na ndoki na résistance bravo ipo atakutu bawangani caché tikali pe eyebana nango mais fallait preuve ezala oza preuve parce que tu es témoin ya eloko anozaka na kati tala nde bosakana na milimo ya bato na poto tala ndenge bosakana komata na oloba yango ke ba Congo bobima na résistance et bele ba kobanga ba triba dans lobaki yango ça fait 2 jours na émission botala émission ça fait 2 jours que ba Congo bobima na résistance oyo total makama Congo central ezali mama na mafia moko o ezake bato na bato ozomna bazo ko signer mokanda na ye ebeba bakange na police mais oyo employé na ye akofuta ye eleki amande afuti na police eleki amande afuti na police to sosola diaspora il faut bo sosola to lobite ke komba ekufa mais combat ezala ya ba kivuse kaka te ezala combat ya intérêt général pe combat moko juste ezui ba Congo ezui Kasai ezui ki bisotu justice moko équitable ezate ke combat eza monopole ya ba kivusien là nous disons non to bimi yango da cadre wana et waiza o comprendre que tant ba Congo bobima na résistance po bino balingaka bino te balingaka ne mabele ya Congo central o zil tribaliste kinsala omoni yango ndeko waiza omoni yango watu bengana ki Congo mbata mbuta o lapa eso oyo eso ngana kamoka eso ningi ambala moka bibi lokola Eliezer ngana menga eso azala kwa Eliezer na kati na komba eso wana komanda eso
So mona tata moka bota mwana komanda komanda iso. Na kivu ba komba iso bazala kuna. Même kombo wana soki sombe, mais kuna bazo duta ba yebi yango te na kivu ezalaka te. Bato tu ba iso komanda iso bazalo kuna ba Eliezer. Nana yebi komanda iso ana komba parcours na ye awa. Nana yebi yango. To yebi ba bokecho ko banda kina so beta musique to aba miki to yebi ba bokecho to yebi ba tebele mais eso oyo bonu kebe parcours même ba ninga so mona même camarade iso abima na diaspora to tangaka ne classe moko. Na poto awa bino bonanda komanda iso oyo. Sebo mwana moto abima na awa na diaspora aza mwana classe na biso toto fana na quartier moko eso oyo sebo mwana mais eso c'est quoi Eliezer na résistance. C'est un monsieur qui nous est tombé du ciel. Allez, aïe, a incarné résistance, a su li boma, mais en soi, a sa moto sa ba lien na ba Rwandais. Na yebi sa kabino ndeko na ngai. Tout qui vous sait doit être fouillé dans la résistance. Tout qui vous sait doit être fouillé dans la résistance. Mate sali wanati. Bazo souvi que azaka liena M23. Bato tsaka tembe. Mate sali. Lelo Félix travailler na ba Rwandais. Mate sali zawa. Aza kunati. Eza ba raison moko. Mais bazako le bango déjà awa. Keba na mate sali. Toujours que ne ba renom na mate sali. Lokola eso. Bandeko, il faut bokeba na komanda eso. Il faut bokeba na komanda eso. Ceux qui bomoni bozo kene ba manifestation. Motomoko azaka toujours na retrait. Azala mangulpa moko boyebite. Keba. Rex Kazadi azalaka bongo. Rex Kazadi. Rex Kazadi na ba komba azako sangana batute. Azala ba groupe na ye. Donc alingi égocentrisme na kati na komba. Metango atambola kakisa libaya na kini. Asundola kabiso, ha? Asundoli biso. Lokola eso. Komanda eso fobo keba na ye. Comment moto banda ya poto asalate bande ko ngai. Mais quand même, tout ça batu quand même na mayele. OK non, tant que aucune résistance aux na autobengi na philosophie, l'esprit critique. Doute méthodique. On va te Tunis, tu te connais toi-même. Moi, na mobali eso banda aya poto na ba témoigner asalate. Banda aya poto ko asalate. C'était maladif. C'était maladif. Donc, aso vivre na mokanda malade, même séjour wana, aso séjour malade. Beta yo me mangambo. Beta yo me mangambo. Alors, un homme qui n'est pas indépendant vis-à-vis de lui-même, qui dépend des social. Et azala mo konzina bino ngulu pa monene mo kumba monene ya résistance oye ko yamba batu ya mbongo ya ndenge na ndenge o bazoko benga na batu ya mbongo ya ndenge na ndenge. Un homme qui ne travaille pas, un chômeur, à cause de l'indépendance morale nini? En quoi il est souverain? En quoi il sera indépendant moralement? Pour akuma mukumba oya résistance. En quoi? Il fallait que bosuka bongo. Il fallait bosuka boye ndeko waiza. Fallait bosuka boye. Boye bien que c'est un grand chômeur qui n'a ni étudié ni travaillé au Congo. Et son commandant, il n'a jamais passé, il n'est jamais passé par les bancs de l'école. Moins encore travaillé ou exercer une activité quelconque au pays. Déjà d'ailleurs, il est à foutre bien poté, monsieur Wana. Et ça n'a jamais étudié ni travaillé au Congo. Moins encore ici en Belgique. Mais à cette autorité morale comme même, mon combat monnaie ya ba résistance imanaye, il s'autoproclame leader d'opinion. Et boza wana bino ba universitaire, bato mayele, bokobeta isoma boko. Tala peuple mokonzi sika mimi bino. Bomoni sika peuple mokonzi mimi bino. Ba palangani bango na bango kuna, bomoni bomoni ba palangani. Et oye bimi zakaka ndambo ya vérité. Ndambo ya vérité nde bimi. Que eso nenga zawana za muta Francis Kalombo. Francis Kalombo muta Katumbi. Mais Katumbi bino bolubi za mopayati. Bino bolubi Katumbi boyi aza Rwandais, aza soki Tanzania. Bino ndi bolubi yango.
conseiller soki directeur du cabinet ya Katumbi ndeko ya eso ngai te nalobi yango bango na bango bapotani bango na bango ngai te nalobi yango bango na bango nde bapotani kuna ke conseiller ya Katumbi soki directeur du cabinet na soki nani nde ndeko ya eso komanda eso oyo aza Rwandais ndeko komanda eso ye ndeko wana nde akotia komanda eso en contact na Katumbi Katumbi mutu mune akota na komanda eso na makambo nini ndeko wana nde akotia komanda eso en contact na Katumbi via Francis Kalum o mutu na bango omoni makambo donc sikoyo bapotani mpona nini parce que lelo yo ndeko na biso ipo wayiza amoni ke non injustice oyo ya nemo na semi na poto esuye en tant que mokongo okor komanda iso ayebi yango beki non leader moko te akoki kotelema po soki atelemi bakokunda Katumbi donc ba leader tu basili donc Katumbi eza ngonga ke Katumbi fazana top donc leader moko akotelema te nde yango komona bitumbi ezobundama entre baipo oyo bazolobela bakongo bazolobela nemo na tsemi na baiso po iso basala groupe na moke non ba leader tous il faut basila wana po Katumbi azwa nzela e moto apesi mbongo nani ezali otobengi Francis Kalombo moto ya Katumbi boyebi yango eza secrétaire donc baipo wana ozomona wana ozomona bango batu pamba basalaka te bazana bambongo bokecho otonganda ko na Équateur bokecho asalaka wapi Bokecho parler na iso, ce sont des gens qui sont ils n'ont jamais travaillé. Conseil ni bokecho kokotsa kobeta na Belgique oyo kokotsa mbongo na kesa leta. Concert nini? Musique nini? Comment ils vivent? Ba jipo ba otamula nango ya Laurent Sokoko. Mais quelle est l'autorité morale ou l'indépendance morale d'un homme qui a une voiture achetée par un homme qui est en Afrique? Quelle est son indépendance morale vis-à-vis de cet homme? Ce qu'on dit tika combat, okotika. Parce que tu dépends de lui. Bino abozo ko marché na ba mboa ba gaz na banzela poto. Bango akouta Belgique ake France na jeep na ye. Na pesi ya Laurent Sokoko. Akoti na kati ya komba oyo yo obebisi limokanda. Oyo yo obebisi libala. Oyo yo okokosonga Kongo te, okomi na sécurité. Bango basombili yango mituka. Bazotonga bandako na ba village natal a matériaux durables. Ndeko na ngai résistant. Ndeko na nga mo Congo tako neso bima na combat ya résistance tala Congo central oyo ayeko beta émission oyo ezali ipo waiza ndeko na biso mo Congo po ba wuti ko pesa ni makoko kuna po partout na ifisa bino ba Congo bosuka kana bino mabe partout bokendeke soki mbuma eteli babwakisaka bino partout banda indépendance l'histoire est là. Et ça karma boza nango yango wana. Yango te senga ke ba Congo bo bimana bitumba ya résistance. To unir ba force na biso après confinement, to tourner regard na biso vers Congo central, to banda vrai bitumba. Ko banda na poto, to tambola, to kotsa ba papier. Article 112 la constitution et permettre province oyo à totaliser 100 000 signatures pour pas rectifier le régime politique à la province. Et ça, la constitution. En 2016, Bakatange Basalaki a signé pétition. Comment il y a 5 000 quelques. Pour pas que ça 100 000. Mais bazosonge la lissous. Et ça, la constitution. Province Oyo a sali pétition. Que Bakoki ba signature autant de signatures. Bakoki ko senga autonomie. Tout comme Bakoki ko senga fédéralisme la mboka na bango. C'est dans la constitution. Alors, bande konangai. Pourquoi pas biso toko sala yango? Utilisons les voies juridiques. La constitution ezawana, constitution ezali, article 112. Et lobby yango tango na province, bokoksi 100 000 signatures. Bo pesi yango na assemblée, na parlement pe sénat, un parlement na sénat eko siéger et décider que bolingi fédéralisme, bolingi autonomie pour la bonne gestion tout en restant congolais. Et ça la constitution, article 112 la constitution. Basabi basalaki on a 2016. Ba meka ki yango. Tantôt
l'expérience. Mobiliser le peuple Congo. Comme la diaspora, il y a un article 112 qui nous autorise de rassembler 100 000 signatures. Tomeka. Il faut essayer. Et c'est la Constitution. Article 112. Tango beaucoup, si 100 000 signatures dans la province, na bino, l'État a obligé à siéger dans le Parlement, dans le Sénat, va répondre bino. Tout le fédéralisme, tout le monde autonome. Et ça, la Constitution, il y a la Constitution. Article 112. Nous avons beaucoup plus de moyens. Pas seulement la violence. Alors, bandeko nangai oyo ba Congo bozala poto. Ya ngana soko bele la bino que il faut bima na résistance. Ce qui prochainement et so a bengi bino to bokende te. Parce que ya bino et so a choli bino a sali émission il y a 3 jours. Batu bazo kota ba finga ba Congo. Et commandant iso a sali 3 émissions. Oazo ko dénigrer ba Congo na nemwa na tsemi batu bazo kota ba luba ba profiter na batu IDPS favorisé par commandant iso ennemi ya nemwa na tsemi bande ko na pete melo iso la commandant iso nga na ibi mwana mobali un jour na ibi à travers boina so na ye ezaki na forum na zaki forum ko parfum kanku mutasala ka parfum kanku asala ka forum na butu akotsa ka biso to hakuna ba vero mwa lumba batu ba munzadi kalala batu ebele oto yebani déjà bande ko ngai tipo ya kota to bengi commandant iso mbala moko a déclenché si je moka ne mwana nsebi kaka ya déclenché yango abandi kufinga na kwa ko supporter te na koti to panza na mabe na kanise leka tango événement oye ndenge azuli masolo yango na mingi tipo ya zaka na problème na ne mwana nsebi tipo ya zaka na problème na ne mwana nsebi pe azana projet na kati na résistance effectivement lelo moko na bango oyo basala peuple mokonzi waiza asandi alobi e wuti wapi loko ya peuple mokonzi e commandant so a wuti wapi qui est-il a koti ndenge nini bolandi ye ngana ye kaka kunyataka kesika waiza alobi na yeka ko compléter pona tele misabino bana ba Congo ke bino ba Congo partout bosuka kama be bosuka kama balingaka nde mabele na bino me bino te balingaka nde mabele na bino tala bituma waiza bundi na peuple mokonzi me kaka po akoteli ne mwana nsemi po akoteli province ndenge babomi bandeko na ye komanda esole kivuse rwandais oyo asala 3 jours ya émission bakotaka bafinga ne mwana nsemi na waiza e waiza kokite akrake alobi ndeko na biso zoro osoka isusu abendani silence parmi aza tête na bango zoro aza parmi ba tête ya ba résistance parmi ba tête qui prend nos hommes zoro wana c'est parmi les têtes de la résistance silence pour amoni clarté que non na yeba te ke zaboy asutuki ete ya bino ba Congo obotikali ete ya bino ndeko waisa ye wana muta peuple mokonzi mais na kati kuna baliaka mbongo mais ba mususu mikande zobeba ba utaka Bordeaux Toulouse Dijon tout bayaka Paris na mbela na bango mais bango bazolia mbongo baya Laurent Sokoko bazolia mbongo ya bakatumbi babenga ko peuple mokonzi esika basalaka ba réunion yo zala ate yo yakaka ko marché yako bebisa mokanda yako kota sala garde à vie mais bango bazolia mbongo ya ba Moïse Katumbi na ba ya Laurent Sokoko bazotonga bandako na Équateur bazotambula na ba jeep pesa secrété bazobisa bino bien que non jeep oyo ya Laurent Sokoko mtasombeli ngai na mosala nini na mosali oyo salaka pa ya Laurent Sokoko oyo sala na biro nini oyo agence nini ya Laurent Sokoko azala ngo oyo salaka. Est-ce que vous allez indépendant, moralement libre na résistance? Ce qui y a Laurent Sokoko le dit que non, na boyi manifestation, moi oh na ressemble la bino bilambate. Est-ce que yoko ya manifestation? Ya Laurent Sokoko, c'est la campagne électorale, tout ça bien na Rwandais. Donc bango ne va remplacer Félix.
oto préparé ba mémoire ya ba résistant ya Laurent Sokoko na Katumbi bosali peuple mokonzi alors boko bake odo aza mabe babe aza ba odo batimbelaka bino siko to pe bango raison po to mona ba lokwa ba jaloux. Ah oui, to mona ba odo babe lokwa ba jaloux. Mais to comprends que ba tipo basage do ba timbela bino odo lo baka ngutsa fa ke no boliaka mbongo mengana ndimaka iti na ndimiaka lelo ke boliaka bambongo waiza lobi yango aza mutu na bino waiza aza mutu peuple mokonzi peuple mokonzi les aventuriers les voleurs bosa sumani bobengisa suba tutabino bomeka ko bengisa bande ko nga ba congolais botala bokecho na oyo soki peuple nani Mswahili oseki encore commanda iso ndeko nanga soki babengi bino bokende te po eza humiliation pe ba oyo baza na Congo bako respecter biso ata mokete bako respecter biso ata mokete batata minye na poto bosalaka botangi ba classe boza na dignité bozo sunga Congo bostonga bandako bosala ba entreprise dev illettré moko boye bakomi ko kamba bino bayeli bino ba leader oyo bino bozo combattre bango bazo tambola na ba jeep yo ozo ya na ba bus na ba metro bandeko nanga ba résistant poni bozo sabiso soni pona ni bozo sabiso soni pona nini soni ya boye komba ezala boye te oh lelo ata Félix Alongwe komanda iso akosala mosala nini na Congo komanda iso wana ata Félix Alongwe boya diaspora kosunga mboka komanda iso akosala mosala nini aleki même na ba école te même na Congo asala te na Belgique asala te asa maladif asa mutu soki bare afana mokanda maladi ata lelo Félix Alongwe to gagner komanda eso akosala mosala nini na otuna bino komanda eso na Congo akosala nini po atanga te asala te na Belgique vina yetu asala te asala mokanda maladi un improductif pareil dont on a comme leader d'opinion. Mais en soi, à ce moment, le Rwandais, le quoi ba Katumbi, yaya na yende konaye, directeur, ce qui conseille à Katumbi. Yenda tie en contact, na Katumbi. Ce n'est pas moi qui le dis. Landa bango, autant ba potani. Landa bango. Tu ne me diras pas qu'il peut, il pose un peuple,